Oyebi no likambo te, ovandi no na ndako mardi, mais biso ke babeti siwa. Yo paniqué pourquoi? Est-ce que obligé de rendre to to droit de réponse non? Ye ba ko bali kama veli qui m'a répondre te. Puis depuis qu'il est qui? Ozo ignorer depuis. Te nazo ignorer te na na botya ye nde. Eza yango te. Te. Bokotya na kati ya dossier siwa bongo te te so so pe maka shino mabe. Bokotya na place wana bongo botya ye te. Aza artiste abi ke ebimi ke ye nde azalaki na siwa mais abi ke azali na siwa bongo te. Afandi kimia. Elo bibi ke héritier abondeli abondela depuis pas depuis ke nani na vie ya siwa. Nabi enlèvement ya solo balongwe peut-être na banda bake bongo peut-être peut-être babe moni kingangwa to mpe bakombi na bakati kuna enlèvement so babetaka te bako bapete bakoviole yo peut-être to mpe bako soki peut-être espèce kizenga wayembi so na micro bapesi bakata bi osise bango bapeni ou soit babotola badefo bakotokilo batiki yo bongo bafini fini basali eloko bakosala. Eza ndenge na relation, peut-être relation sérieux oyo abetelaki moninga mosinjo. Abeteli fini mosinjo. Mobala ngo nani? Nani? Hervé Oro. Hervé Oro ale mobala Fifi Miel ale Diana abeti mosinjo aza monini suku nazoyebisa makambo esa nabi Fifi Miel copine na Diana ya makasi neti Karine Okoni na Ivete Karine. Ah, babongo ami ami ou ennemi. Okolaka mbanyeni ntango aki dossier mpona mwana na ye Gaëtan, automatiquement ataki mare faki atelema na ya kolinga mwana ya moke mana mama ya mokolo mpo Diana aza na limbwele. Azalaki. Voilà, aza na limbwele, azalaki mokolo. Mama alinga mwana na ye amona bolungu ya mama mwa aza mokolo. Motu nyonso journaliste nyonso ntango ntango asala musicien mosala alingaka aza mwana reconnaissance, considération. Soso considération ezaki na considération na eza pe te eza na kotosalekala yo soki taboyi koloba est-ce que so monopole ya kotinele bato babete bamokolo pas des fois babete fifi babeta motu bongo. Te babeta mwasi fifi elonge déforma comme barouche koto mpe fifi ondire amoloba apete nayebi so awa rouge loboko non jusqu'à ce point. Nabi mona moment oyo twana moment te o x alobaki o y alobaki twana moment oyo kuna Herva aboyida ya bana Diana. Tokosala nini mpona bana Diana? Te tokende oyo alobi yabiki atika oza na relation mona déplique te, mais soki mpe aza na relation na déplique, donc yabi grave te. Oyo mwasi oyo mobali. Grave te, mabe nde elobaka bato so bakuta no le même sexe na mbeto, mais so ba sexe différent ou différente, où est le problème? Problème, mais l'essentiel est que tout moi prend tout des vérités aussi. Walobi si walobi ki aza na relation moko te déplique Diana to makambo baya gabi te bimie matie kititi mpe papa papa bacamarade bazali wana po badéfendre Diana. Yaka aza aza actrice comédien, azaka vrai amongala miso polengo soki likambo aza bagenre ya bato biso likambo ye alobi esili aba genre bato eteke alobi likambo apres abombi na motema te. Lobi soki eseki ya solo aza na relation na déplique nayebeli siwa nga beta likambo kaka. Alinga aloba te mpo ekitisa. Mais wana na relation bazalaka bakabwana mpe. Kozala motu nyonso journaliste biso ntango ntango asala musicien mosala alingaka aza mona reconnaissance, considération. Soso considération ezaki na considération na eza pe te eza na kotosalekala yo soki taboyi koloba est-ce que peso monopole ya kotinele bato babete fifi elonge déforma comme barouche koto mpe fifi amoloba apete nayebi so awa rouge loboko non jusqu'à ce point. Mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba. Bon, toujours souhaiter Covid ezala te po makambo so ezala bien, mais espérons que kozala te et aussi la Nzambe akoyede biso kozala te. Ndenge olingi kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani! Ancien. Tout le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur Congo Victoria, à travers votre émission Micro Libre avec la vôtre. Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Je crois que vous savez, je suis là pour parler par rapport à ma sujet, ça là. Quelquefois buzz, sujet oyo ya pasi ya koperdre actrice monene na nkombo ya Diana Makila, nga nabeyaki mingimingi la douce oyo yabela kotika biso déjà. Donc tokosolola ngo, donc et aussi tokoloba biso makambo ya ndeko na biso Fifi Siwa, ezoyebana te nani oyo ayebi na kotabase ye, si soki azalaki enlevé, soki azalaki nyonso. Vraiment, on va essayer un peu de parler avec mon invité. Botunaki ngai mingi, Jemima, zela biso mwa mobala naloba kitoko décarré e moko loba lokwa mwa mwasi lokwa fier. Batantu bakomeli bacommentaire na bokomeli ngai na pepe na kotuna yango lelo et puis tokoloba, tokosola. Voilà, d'abord merci beaucoup à Guisoloy qui est derrière cette caméra, merci beaucoup à notre boss JB Koumalou qui est le vrai pétrolier de Dallas, hein, bah bon séjour à Kinshasa. Et aussi, merci encore une fois, Bi Moïse le prof na montage, hein, donc ça là toujours, rapidité na Congo Victoria, et aussi merci beaucoup à Dossé, à Maître Seri, depuis la Suisse, Papa Naro Mokaya, l'homme de à suivre, ils sont le Cameroun, la Poki, FM depuis Paris, Papa Social. Merci pour la soutien. Vous avez bien pour soutenir ma Jemima Ibele, Maman Belgique Léa 2, la dame de cœur, Maman Belgique 4, ma conseillère. David de tout de caractère, mon grand frère, Tati ma baby. Donc, bah, nous sommes au côté de la là. Donc, pour que ça la plaisir, déclaré, papa. Bonjour, euh, la presse. Bonjour, abonné à Congo Victoria Télévision. Vous avez beaucoup manqué. Un mois, 2 semaines comme ça. Balingi yo makasi na chaîne, bakolinga bakofinga. Nga mpe balinga bango mpe kaka ena banota bacommentaire emona kate na oseka emona sala yoka biki gros bébé naokoka fi chance yoka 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 na aussi sango. Donc voilà, je suis là, Décarré Bachia, garçon sango ya par choc. Merci de nous avoir suivis aujourd'hui. Abonnez-vous massivement, likez nos vidéos, laissez vos commentaires, ça fait vraiment plaisir. Surtout n'oubliez jamais de partager nos différentes émissions et ça va bien. Voilà. Déclaré, d'abord, notoko yango l'autre fois oyebisenga mpe nakomi artiste comédien. Sikoyo makambo yango ya komi ya artiste na komi yango ya les artistes de la Duchesse, tokomi nango wana. Voilà, la dernière répétition, deux fois la dernière répétition, sauf que moi, santé ningane moke. Okimi no? Te, nakimi te. Okoki na te. Nakimi te, mpe na répondre. Nakimi te. Nakimi te, sauf que un président, bref, président ntango azongi, fait tosali makambo moko boye moko soki esalaki neti tiaka, mais nazongi na répétition le tout ce moment ntango badiana comme ça ozala na répétition na artiste epa les amis de la Duchesse, tokometalaki po nzala. Les amis de la Duchesse. Voilà, comprenez que jamais dégaré bato bokoseka na bandako, basatime ezala partage décarré bacommentaire bakomaki wana babenanga je batuna mpe ya décarré question wana. Lelo boye babimoni na biso ekoma nango bamona bachauffeuse soki chef babengaka yango bamoni moko boye apesa nsima asala boye, babingi na koloba ndenge oza bafier, babinga ba moto asima eza solo. Te, namoni bacommentaire. Babe moto asima. Te, eza selaka mpona question namoni bacommentaire. Bapd en fait baloba bino bafoto na bien. En fait, moi, je trouve pas intéressant nani nani navandi na banda korépondre bacommentaire wana poso na nabandi korépondre bango na mosala makasi. Eza so peut-être mambweni acommenter, orépondre ye, kingani acommenter, orépondre. Donc na place angasi na se justifier, ye moko acomprendre. So moni nga na angle wana, akei na angle. So bamoni ke décarré oyo décarré atala boya par choc, esinga na mandefa par choc. Toza bongo te. Oyo bata madame Jackie Pos, mon Jackie, j'en ai ras le bol. Mama question eyaka trop na mona mona yango kala na banda osupprime na chaîne nanga moko. So rapede na kati na supprime sofike na mona na répondre yango, na répondre, na expliquer, na pesa baexplication, bacomprena te. Na temps te nga na décarré. L'essentiel, que le chat boit, caravane, la phrase passe. Donc l'essentiel, c'est ça. Focus, focus, analyse, focus, on là, on n'a pas le temps. On attend, non, je suis pas gay. Voilà. Voilà, vous comprenez, ba commentaire, na bino, okomaki. Ata nalobi mpe bongo libele na biso bao baza mal intentionné, batikela na contexte wana te. Wana ye makambo na ye, bato bazalaka mal intentionné, baosalaka na contexte wana, bazalaka contexte wana ke ye azalaka ta bozalaka bango. Donc ngaku déjà nde namona makambo wana, naleka na baniveau wana, ekasaka baniveau mosusu, baniveau ke ofingi na ye, nasala émission, ofingi, osabone. La plupart ya bato bafingaka biso bani basabona na bachaîne na biso te. Bape batala émission, badeti suka po moto afinga, ofo alandela émission oyo ebandi olobi po moto afingo bien. Totraita manike, peut-être on dirait alekana to mpe kempe alekana po po totala bango badeti suka amo balekana na kati ya émission. Ça veut dire po moto afinga, fo tala. Donc so batalaka te, bafinga to batalaka, bafinga. Mais l'essentiel, eloko bien yango ezala nini? E bato baofinga, moi trois personnes, quatre personnes baosepela ate garçon aloba biso ntango atiaka boye, ntango atiaka boya, e makambo eza esepesaka bango. Donc moi, deux personnes na poto balingaka. Voilà, merci beaucoup de comprendre. Donc toza na ye déclaré lelo okoki balo na sujet ya consort na biso Siwa. Tosuki susu na internet, non, bato bapage banokoma bosambela mpona Siwa, elle a été agressée, tout ça, tout ça. Babeti ye déjà. Ntango otalaki nango, babeti ye na idée na oyelaka ngo nini ke baenlever, babeti ye, basali ye bo idée noyelaki nango nini? Voilà, en fait, je me souviens, ezalaki na butu mpe na moi boye, balo Fifi akufi, Fifi Siwa akufi. Ndenge ntango nakoti na Facebook, naye namoni te, nakoti na WhatsApp, nepa na na WhatsApp ezo manifeste te. Après quelque temps, naomonaki na nde na les news de mpe na la mama moko akomi o Fifi a été agressé, enlevé, on mebeli mpe machin machin te. Na groupe tozala na kati ya WhatsApp, bango Union sacrée de la presse, ezalaka ya Chaka Congo na biso, ya Chaka Congo. Bato bazali nayebi mosi, bato baza na kati wana. Ndesko Chaka Congo abi nauti hôpital, Fifi aza gravement malade. En réalité, moi, j'ai la chance de jouer Fifi en fait à Bosto solo na pene la plusieurs reprises. Nangaki mpe mingi mosala asali, balinganga mpe babanga bini kaka balanda po des fois mpe biloko nasala ba TikTok, aposta yango na statut na ye. Komona acte oyo ekomelaki Fifi Siwa epusi réflexion na mosika, tokenda baangle ebele. Siwa na ba nazango na avant kosiwa to tokenda na contexte ya bamusicien. Karine na banda olobelo mwa bi bamusicien baza baingrat, bato banondima Karine te. O bamusicien bazala ingrat, atosaleli ebongo, atopesi baeffort no nyonso, esukasuka omona baeffort nyonso fournir mpona ye te. Siwa mpe banda lobona babinga na classe na lobela so bamusicien te, normal nanga indépendant, bamusicien baza baingrat. Akomi oloba mpe na baémission nde badimanche asalaka na gare centrale wana, ekobimaki esiwa balevaki soit disant bamusicien ndako nde alobela bamusicien X, musicien Y, akotelaki Fifi. La presse obligé tosepesa musicien songo topakala, ozo comprendre nga nayebi te ndenge mabe te. Mwa constat nasala, lingomba nyonso bajournaliste bakendeka bamusicien, monaka esukaka mabe. Le problème, c'est quoi? Quand t'appelles journaliste, quand t'appelles youtubeur, youtubeuse, tu as une grande responsabilité auprès d'un artiste et musicien de lui aider à repousser mosala mosika. Un problème oza attaché de presse. Attaché de presse alobi te que encore soutenir peut-être Fally, il faut finir affaire. Non, c'est pas un travail d'attaché de presse. Attaché de presse eza nini? Olobelaka peut-être Fally, pesa biso programme Fally. Eza soki Fally obeta peut-être so mpe na arena nde abetaki wana, eza so Fally amisa Tokos de na kati ya Tokos de, tozwa boye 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 boye. Sela biso balive na bamusicien Fally, sela biso balive nde Fally azomata vi, azokende kuna, yebisa biso. C'est ça le travail d'attaché de presse. Oza na wana rien à voir oyo makambo ya orchestre mosusu etali yo te. Orchestre mosusu okopesaka point de vue na yo en tant que journaliste, peut-être na sommaire papa mpo olobi, olobi, olobi esi. Mais soki lemale ya biso okokoba nini? So oza attaché de presse, donc yo faut kota barando ya bamusicien wana. C'est pas du tout évident. Oza na obligation ta kokota barando ya bamusicien wana, rando ya faire asalango ye moko, amema mikumba na ye moko, ye moko. Galate 6 5, chacun prendra son propre fardeau. Okomema mikumba no moko, bandeli ti suka. Biso bajournaliste toza na obligation nalobela peut-être Ibele. Ibele aza journaliste nde bato balobela Karine, Karine boye, Karine boye. Soki na Karine bongo elobi te yoko nalobela musicien te, nakoma na boye elobela musicien te, il faut bato batina baagresser nga. Soki eza bamusicien, bamusicien. Donc wana ozoimagine kaka na ndenge ke baagressaki bamusicien mosusu. Ebimaki bamusicien oyo mpe soki akotaki polémique ya bakarine na Ivete, baversion ebele. Biso babi biso mpe ezalaki biso mpe déclic edebi mpe tokóma na tozala na contexte ya bamusicien. Mutu nyonso, journaliste nyonso, ntango asala musicien mosala, alingaka mpe azwa mwana reconnaissance, considération wana. Soki considération eza te, na considération na eza mpe te, esanga na confiance aleka na yo. Soki taboyi koloba, est-ce que so monopole ya kotinela bato babeta, babuki loboko? Pas des fois babete fifi, babeta motu bongo te, babeta mwasi motu, fifi elonge déforma comme barouge koto. En plus fifi amoloba apete, nayebi so awa rouge loboko. Non, jusqu'à ce point, jusqu'à ce point, pourquoi? Neti kandi nanga modèle nini yango esengi obeta moto na niveau modèle wana? Enlèvement nyonso oyo eyaka na vie, neti si baleka na TV, si aleka na TV, moke si aleka na RTGA, fo tolobaka likambo ya a si bayoutube bana, bayoutube ebele bamakaki na YouTube, bana problème bacarnet d'adresse, bana bacarnet d'adresse ta. Si baleka na chaîne ya monene ya RTG, ana carnet d'adresse, ayeba bamise ebele na kati na gare centrale wana, asala mpe baémission oyo peut-être biso YouTube tobandaka kaka ebebi kuna ye. Kaka mokolo chaîne aza ministre en fonction, plus moi bible aza en fonction, surtout mpo oleka na RTG boye, esenga peut-être mwa tête mo bien fait. Si osati mwa anglais nazala nango, eya kokote tondimaka motu nde azaleli. Bato oyo bamanke na YouTube, kati bamanke motu ba YouTube. Bebe, eloko olobi na se rappelle, olobi mpo moto aleka na RTG, faut de la tête bien faite. D'autant kayi mpe banda oleka na bazaka tête bien faite. Oh, kaka tête bien faite, tête bien faite na sens nini? Omoni nde toka na bachaîne télévision, to bagrille des programmes bien en contredire nga to effacer notion G2, si me trompe pas, bagrille des programmes ya na chaîne mosusu, branche olike branche ofo ezala mwa esengi bato mwa chaud. Karine ye ezosengaka to moni. Quand on dit tête bien faite, elobi te fo lobaka français, conjugaison makasi oko babe te. Esanga baconjugaison makasi te, esanga moto aso au moins courage na yo. Neti moto akasankaka likuta akandaki na courage na ye, seka na lopango na banda oyo, peut-être babimi bana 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 mapango to bana kona mapango. Wana kota kote wana bandela afutelaka. Eya ye. Kote se wana Elise afutelaka. Ya Sankara, nazoyebisa yo, eza lopango ya Sankara kozwa loyer. Ngai mona moni azwa loyer. Avandaka wana. Avandaka wana, ta longwa akomi boye. Mama na ngai, Nzambe alola, ngai nazoyebisa, lopango ya Sankara. Tika makambo ozoyeba. Ozozomona te. Wana weka te. Soki weka moto wana, nayebi te. Courage na ye nde esala enge. Quand on dit moto aza courageux, peut-être atie naki mayele na ye ki bomoto epesi le meilleur de ye. Kosengasenga lolongo. Kosenga nde cope na biso yaya boyo, osenga na osenga bosenga nde senga osenga ngai na bapasi na ye koluka na YouTube nde na Congo Victoria boye. Botala ka na ngai na bapasi nazozwa te. Mikolo oyo YouTube ekufi ngai, ordinateur ekufi, fo pesa na machine kuna, machine ekibakina na ogambela. Nazokende ka nyonso na bapasi na ozo comprendre. Cela veut dire quoi? Ntango komona elo basali siwa bongo, ça fait trop mal. Siwa aza mwana mwasi, asala émission na ye, quelque soit baproblème, bacompte à rendre nani nani nani. Gros bébé moni neti bamoto alevesi wana, ayebani na ye. Yo yebi ye? Te, nabi ayebani na ye po enlèvement ya solo. Nga baleva nièce na nga siaka bitota na perte que je sali, babotela ye telefone mongo eza na saki, babwaka ye sans bilamba. Place moko. Babwaka na ville, côté côté ya beach kuna. Enlèvement ya Kinshasa babetaka te, nayebi te. Ye baenlevé, babwaki ye na commune ya Kine, na liboso kota commune ya Kine. Apesaka côté na quartier ya Siwa. Seka yebi ye bien. Nayebi enlèvement ya solo, balongwe peut-être na banda, bake boko peut-être babengoni Kingabwa to mpe na Bagombe na bakati kuna. Enlèvement so babetaka te, peut-être bakovioler yo, peut-être to mpe bako soki peut-être excuse nga, wayembi so na micro, bambi so bakati babi osise bango bapenyi, ou soit babotola batelefone, babotola biloko, batiki yo bongo, bafini fini, basali oyo babosala o, mais ya kobeta neti siwa bongo te. Wana eza babre oyo bayebi siwa bien, oyo balanda bike nde siwa nde azala. Tolandeli baversion na ebele, babiki soki akende matanga, soki baya lebo, soki mpe ndeko na bango boye angaki otikaki te, yo kokende binguna, nga na okende na bimasanga na langwe. Siwa akende ozwa transport, ya siwa na arrêt, azwa transport boye bu baenlever, yebisaka baenlever, babotolo telefone, babotolo saki. Nde nayebi te, nga nayebi banda nayebi siwa, siwa atambolaka peut-être na bato, azala ye moto. So imprudence ya modèle nini wana? En plus na butu, obima ozwa transport yo moko na komi to mikolo toki na baclasse yango, tata okata na ba sixième primaire, mémoire réflexion epusa na mosika. Donc soki ntango oyo bato bacomprendre que enlèvement mpe kozala mpe lokuta. Te, ekozala ngo enlèvement. Mais enlèvement moza na bato baza bien précis oyo bayebisi oyo peut-être babandaki kolandela si balendeli de près. Ocomprendre nga? Po enlèvement oyo ya normal, oyo ye otemi na re, otemi, osimbi telefone boye, bakomema one baye basola moto ebele ana badola na kati ya saki, tolongo tozoyaka saki, tozwi peut-être bango ya chaînette, bilongo babaki débloquer téléphone, badébloquer batelefone, badébloquer batelefone, barécupérer. Mais eno babeto badéforme longo okwa kuwa mbanda natindeli okwa mbanda yomona te. Parloki mamombanda oyo, bapage oyo baa bato te, bapage bakoposte que soit disant, je ne confirme pas, que eza artiste na biso Déplick abeti ye parce que bazalaki na relation amoureuse. Odie comme si relation esili po si bakomi mopanzi ya pasteur na biso, mona ntanga nkombo a te, yango asali zuwa abeti ye. Mosuku na bi o non, eza ndeke non, mwasi moko ya Déplick ayokaki ke non, Déplick azala na si atindi bato bamenace ye, makambo ebele dezoma. Walikamaki pedo, walikamaki pedo mpona wana ebandeli bamisana mpe Déplick. Aza pédé. Mais Déplick abalaka na réseaux sociaux, mais bana Déplick mpe kufa. Déplick ya mobali sisi bango so bajene babeni eza ba bacollaborateur bezana. Donc chroniqueuse akolinga mpe musicien. Ebongo ye lolo bilolo abana mana na Jos Dienas. Babala nango eza ndako. Bakutana wana na télévision kaka eza na temps normal. Lolo bilolo na Jos bakutana na kutana, Jos Dien azomata kuna, mofle nyonso koluka répétition, azwa vie na ye pa monstre ya lolo bilolo azotelengana kaka na télévision. Bakutana aka yaka émission game, c'est bon nde bakutanaka yana mabe te. Soki tozonga soko na voice na video oyo siwa sasi balobiki ana mobali na ye atikala kozala na relation moko te na Déplick te, tokema oyo alobi yabiki atika kozala na relation moko na Déplick te. Mais soki mpe aza na relation na Déplick, donc yapi grave te. Oyo mwasi oyo mpe mobali. Yango grave te, mabe nde elobango bato so bakuta le même sexe na mbeto, mais so basexe différent ou différente, où est le problème? Un problème. Mais l'essentiel est que tout le monde toza des vérités oyo si walobi, si walobi ki aza na relation moko te na Déplick. Déplick aza ndeko na ye, frère nene, ndenge mosala basala mpe bathéâtre elongo. Bacréa babuzz moko boye. Bacréa babuzz bamwasa mobali, mais en réalité atika mpasi. Si basali video na mpasi ye video nyonso lolo ya koillustre biso video osasike mwana mwana aolela abi arrêtons nana mobali na nga ayoka biloko. Akokosinandeko mpe congolais. Nini congolais mpona obi soki oseki ya solo aza na relation na Déplick, nayebeli siwa nga betalika mokara. Alinga aloba te mpo ekitisa. Ekita, mais akokali na relation. Bazalaka bakabwana mpe. Kozala apela mbebo ya rose. Ape su tiola. Tiola su. Sikoyo mpo alobaki nga na Déplick abanga motu te, ana eloko oyo ko internet baki loba te, parce que y na x oyo ayoki apekisama non. Totika kolobi, totika kondimisa moto likambo oza yango te. Essentiel, Déplick abi mpe ke atika oza na relation amoureuse te na Fifi. Fifi mpe abiki atika oza na relation amoureuse te na Déplick. Soki tondima oyo bango balobi to mpe oyo bato balobaka kati ya réseau sociaux. Tosola moko, tolobela yaya na relation no te, tocrée ka buzz, abuzz onti ya bisu na monoko. Bongo basala te, basala nde tosala théâtre, tosala réalité. Oyo caméra ya action na coupé. Te, yaka mpena nga tosala théâtre, yaka mpena réalité. So esagit tosambrasa, tomona linga tolia na mbanga, tolia na mbanga kitoko, ongo na oyebisa ya kojouer yo mobali otelema na scène et ça arrive, okotelema mpe na pleine scène, ayoka otelemi boye ndeni eleka mpe okota motu moko mpe te. Loba so tobi tosama noso hors caméra, siko en cachette wana, c'est bon. Mais na scène so oyebi ke neti obima neti nayebi masanga Chicago okuyami. Mes condoléances aussi à biso mpe papa na ye Chicago. Abanda osala bathéâtre mosusu, abamana babox, ocomprendre, amana box eza na mana box yo, kasi bato nyonso babanda kojour bango jour bazala basentiment Chicago te pembe abidekaka ngai naye koluka video na télévision, amana babox eza moto babi asala neti pièce, azwa embrase mwasi na teni wana so bakange mpe makasi. Bato baotala so bazalaka bazoba te quand même. Nde bango bazalaki kata voiture wana, banda kojoue te, bazosolola na bango, bapesi be bizu ya mwa, apesi mosusu mwa, basala bolingo. Télé-réalité buzz, télé-réalité buzz. Est-ce akolinga depuis temps depuis ya frère asiwa? Si okolinga depuis. Jamais. Mpo depuis ka mwa moke. Te, mwa moke te. Siwa nde déjà koma da siwa omwa na depuis. Esimba te. Ebanga na te na concordance te, pas depuis kaza na mwasi na to divorcé kapa ya pas longtemps. Mais bapropos tenu mosusu ya depuis bayambi ye na chaîne ya Elenga Congo, on dit azalaki un peu monté. Okuta abi ndenge aye bongo kutu akituma moke par rapport parce que héritier akomelaki ye message. Akiti mpo aye nani? Te, ayaki na kanda makasi, mais aye oloba na mwa normal mpo héritier moto apekisaki ye, mais alingaki mpena ya mpena kopete par rapport ndenge baokisa moseki ye moto abeti siwa. Bongo soki eza nango ye te, pourquoi se paniquer? Ah, ok. Pour ceux nango ye te, se paniquer pourquoi? Oh, ya solo. Ozo besoin se paniquer, tozo besoin se justifier te. Nalandi Karine lobi oyo nasoli na déplique, soki moko se déplique yango nde nani te, zela malembe, toki na normal. Eza réputation. Te, réputation eza te, eza besoin réputation na YouTube. Oh, ye besoin réputation na YouTube ata ye aza artiste musicien. Ebimi ke balobi ke mpo babona batambola na siwa, bamisa baza ebele, batambola na siwa, si batambola na bina file, si batambola pene na héritier, si batambola na Fabrigas, si batambola na baweras, ebima te mpona emeka depuis. Pourquoi yo so mpe ebima epai? Peut-être depuis eza basukasuka awa nde bakomi kokole makasi encore, esimbi nango mpe babi bakomaka likambo. Est-ce que depuis il était obligé de passer à la télé? Bo bakeyaki na kanda, ezaki kanda yango envers qui? Po ye basali ye nini? Basali nde eloko ke non, jour makambo esalemaka, ye alobi ye azalaka kutu na ndako, ye aye koapprendre ke babeti siwa mbene siwa mardi. Donc si makambo elekaki samedi, dimanche eleki, lundi eleki, mardi nde ayoyeba. Panique mosusu elakisaki vérité ezali bongo. Oyo solo. So ozopanike mpe trop, ye bino likambo te, eloi na biso oyo bino likambo te. Ovandi no na ndako mardi, na biso ke babeti siwa, yo opanike pourquoi? Est ce que so obligé olekaka te, toyokaka droit de réponse? Non, ye bako ba likambo avandi kimi ya répondre te, po depuis qu'il est qui? Ozo ignorer depuis. Te, nazo ignorer te, botya ye nde. Eza yango te. Te, bokotia na kati ya dossier asiwa bongo te te, so mpe magashi na mabe, bokotia na place wana bongo, botya ye te. Aza artiste, babi ke ebimi ke ye nde azalaki na siwa, mais abiyebi ke azali na siwa bongo te, afin de kimia. Obebi ke héritier abondeli, abondela depuis pa depuis ke nani na vie ya siwa te, chéri na ye, chéri te, tika bo mobali asiwa akufa na tv kolaka garçon wana boko epa fabrika nani ya Ngola o nani oyo nabosi koma garçon chege marginal. Marginal. Siwa lela mobali, tomona mobali asiwa oyo aka proposant na ye, mobali na ye, bor na ye bata fali mpo bavia ete international, bor na nga bor asi ezalaka chege marginal, mobutu oyo alingaka ya boyaka akufa. Eloko eza te, soki mo bate depuis kena azalaki alaka émission, omonaki émission mpona. Eza Congo, bakatikati mpe kuna bapage, azalaki ayaki monte mpo ayaki pena mpo apete. Motu kuta kobanga makasi kutu réputation ebebe ya siwa nde bazokole depuis, peut-être mobali nde soki bongo akosili. Mais depuis mpo aza na mwasi, baokole. Depuis aza artiste musicien. Olingaka bakole. Depuis azo divorcé. Oyo wana. Depuis azo divorcé. Mwasi wana. Ouais, poto. Bakabwani. Bakabwana, oyoka ngo te. Oyebi, olobaka ngo na confirmation makasi, ozotala mwa source moko boye. Depuis ke ebima na réseaux sociaux badivorça, soki badivorça te, ye nde oyeba so badivorça makambo na ye. Mais ntango ntango alobi ke yo si aza victime mpo na yo, soki eza nango mpe bongo te, jemabeli, pourquoi se justifier? Ok, pa Karine mabe, ok, pa elengi ya Kongo mabe, omata ye oyo misolo oyo oyo qui s'accuse. Te, aye kos'excuse te, mais aye korépondre page moko, les jumeaux soki nini, abi ayebi yango, eza page ya musicien moko boye, makambo na ye babadaki yo, tokolakisa yo okwani, tokodiminuer na mboko yango, bacréer makambo wana. Acomprendre que peut-être aza makila mabe, peut-être kokangama ye na siwa elakisi peut-être basepeli nango mpe te. So bakangami mpenza na siwa te, peut-être makambo mpe nge ebima te. Loko bakangami na siwa, makambo ebimi mpe bongo. Siwa kutongo akoki longo yabi ke non, artiste déplique aza artiste monene, tokonisataki mingi, aza towana biso na relation amoureuse te. Lui, il a sa vie, moi aussi j'ai ma propre vie, donc bomeka kosangisa biso biloko wana te. Moto aza na part ya responsabilité na ye. Ok, c'est bon, tosuki mpe wana. So mpo bongo bokole bongo bosasaka ngo, eza nango vrai te. Voilà. Donc, très bien dit, donc de carré, aza koexpliquer biso pour que vous comprendre. Mais bapropos mosusu ya déplique mpe alobi yango, nga namoni yango nde par rapport à valeur ya mwasi. Okota artiste monsieur ape na mwasi, non, mais ntango okolinga mpe mwasi ya libanda, okoleka te na tel quelque soit le cas, olobaki non, basi tu oyo nabima na bango libanda, nasaka na bango, aza na mwasi na nga. Depuis kakoloba elongo nanga jana te. Alobi yango. Soki soki abike basi nyonso, soki depuis kaloba ngo, soki depuis abike basi nyonso bango basakasaka na bango, seke yebi basakana ne pa basi wana. Nde. Ye logique. Mobali basakana te. Te, basakana, basakana te ndeni? Oh, basakana ba soki soki peut-être toye. Na bar, exemple typique, mwasi na mobali, lelo esi lundi nga azwi masanga, mardi ozwi masanga, mercredi nga azwi masanga, jeudi ozwi masanga, tosala baaventure tosakana. Soki lelo nafuti chambre, lelo bofuti chambre, ya basentiment ekoma bamakambo mosusu mwana mokili, tokoma ba-ami par sexe. Ocomprendre? Yo osala makambo mpe naosanga, mpe naosala makambo nanga. So esengi tokuta, tokuta na biso, esengi tosala, tosanga na biso. Soki yo en tant que un éducateur ya masse, musicien, to totalela, totyaka mwa espoir na biso epa na yo, oleka na TV, olobaki basi nyonso na bima na bango, nasaka na bango, soki orespecte mpe basi basungako na poto te, orespecte bango mpe te ya poto, ata ya Kinshasa, orespecte bango te, mpo soki orespectaki bango, okolonga langage wana mpe te. Te kanda nini? Depuis kamta kanda, yebi bato akanda na bamusique ya Congo, ye bato akanda musique ya Congo, bato bakanda mpenza, oyo basala kanda mpenza. Soki kanda bafansa, bakanda babazeko, bato bakanda vie nanga, bato basala obi kombo kanda, bato basala kanda na musique ya Congo. Depuis kaza eloko te, depuis aluka vie na ye, nzambe, depuis kana succès mikolo, sois pas sûr ayokisa ye te. Mais Décarré, c'est comme si tu as un problème avec nde bango okende yango, nde bapropos oloba mpo natalaki ye te, mposo natalaki na yele face à la caméra, nana yele mpe face à la caméra, mpo nakomele mpe arépondaki wana na kanda ne mpe depuis esala mabe minene. Mpe nga mpe kota boyi nga mpe nga nakoma na 1000 abonné mpo na Déplick te. Noko naleka mpe 4000 mpo na Déplick te. Déplick eki, oh, nayamba mama Shako, nayamba question na réponse na mama Shako. Mama Shako na kombo na théâtre bien, na théâtre na biso oke na Côte d'Ivoire, oyeba mama Shako. Mais depuis ayebana na maison mère, omona oyebisa o omona oyebisa to mabe mabe ya congolais. So ekomi a bato babinga badéforme, je m'en fous. Ebongameli mpe. Badéforme, je m'en fous. Depuis kasala succès na nzembo oyo bayemba na balinde énergie, aka nzembo ni ya kala oyo ya kakol oyo Linda, Linda azalaka na fio abota na musicien Wero, koleka nani, fio nani, ble nani oyo abota mapasa oyo, Gisele yana esala succès. Yo nde chéri nanga papa, ntotyango mpo makasi eza siwa par rapport à promotion, ntotya po soso likambo ekomeli moninga. Pourquoi ere aussi aluka peut-être, aluka peut-être bato ko badéplique wana baye baporter peut-être un main fort na dossier wana, bato ko badéplique, badéplique eza mutu te, nde olobela yango, bato lokola te. Toke nabongisa ngo, Déplique, artiste Déplique, ntango naloba na te ndeke te artiste Déplique esepelisa peut-être ebele. Ndenge ozoloba ngo wana, bato bamona kozominimize. Ya minimiser Déplique te, nabi na minimiser Déplique te, te po ebo chaque artiste. Donc mpona osiko, mpona yo, Déplique aza artiste mpenza. Akoya koloba mpe langage wana na télévision. Eza kanda. Kanda nini? Kanda yango wana, kanda nini Déplique yango? Mais kanda parce que makambo oyo esalemi mpa Siwa, ye ayebi yango te, me bokole. Ezalaka kaka bongo, eloni échange échange lomo peut-être nga na kovanda senge décarré nde babebe te. So ezalaki po aleki na émission, asalaki droit de réponse mpona x eseni, esa elomo te, esa elomo te. Depuis bakokole elomo te, yebi te so akomi star, il faut makambo mosusu fo eya. Yebi te so akomi bon, nde bokomisa ye na place akoma wana, ayebi te akoma na place na nani. Nde chéri nanga pala. Apa nde chéri nanga apa pala. Naluka mpe. Yebisa ngo, fo luka, mais peut-être afali oluka te. Efali mpe na oluka. Neti nzembo. Ah, na minso eza te. Amor eza. Awa eza te, fo naluka mpe. Yo moninga nani? Te, po yo ya fali ongekitsa depuis ndenge otombola. Te, nga na biso awa, nzembo eye awa boye, okenda nakanisa ngo sikoyo. Libanga kelekangamaka jamais na espace efere. Jésus de miel, banzembo ezali so kanda na ye wana ya na rapport te na kati ya dossier ya Fifi. Fifi baenlevé bapa, babandi bao non identifié et réseau social yango kaka bomba, bayebaka kokole bato biloko moto na makolo. Nakende nazwaka komwa nsima mama batete, ntango eyindaki asila na Irsi, babiyoko to Irsi basukolaki na bassin epa mama bango na Bandal. Irsi aleka sala droit de réponse, obela basukolaka ye kutu bamoto basisa kisa kende wana bangola na baBrazzaville. Yoka Irsi aloba Sila akufeli papa. Irsi, la première comédienne oyo alala na matanga basila bande bande ti suka. Moi, j'étais fort. Bayeba. Bayeba, alala na matanga basila ti bakunda, mais na TV esa neti moto otindika tiaka, mais na kati basolo na bango. Soki oyo Déplique, bayebi soki Siwa babetaki mpo na yo. Yebi obike oyaki na kanda mpo na héritier. Mpo na ngosisa héritier mpe respect na kati ya réseau social. Héritier abondeli te, mais héritier expliqué kaka soki okomi public, homme public, bakoki koloba na makambo, tout ça, tout ça. Soki mpenza ayokelaki héritier, soki mpenza ayokelaki héritier, faka fana kimi asala so émission te. Depuis falukaka mpe bezalaka balobela kombo na ye. Oyo amesa bamisa monga fula kuna basala pamba bateka kombo na ye. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Donc, des carrés, je crois que côté wana, on met quelque peu. Alors, balongola l'équivoque nde alobi ke oyo azali na kanda te, na kanda te. Babi soki oyebi likambo te, reste silence. Effet ya kolobaka lobaka lobaka mingi, oyo apesa bapiste de solution. Voilà. Bato ondire marke mpona naolobaka enlèvement oyo, moni enlèvement siwa foso bi totala mpenza na miso bien mpenza. Ondi mpe moto koloba mpe ondire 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 marke neti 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 mpona kwa nini, kwa niveau babeteli siwa, naondima te. Naondima te soza enlèvement, soza enlèvement. Bato bayeba siwa, babeta siwa bongo te. Po siwa na ndimi te, peut-être na sac ya siwa jour wana akoza ata na 50 to 20 dollars ezali na kati, to ata 100 to mpe 200. Apesa na batelefone, siwa nga apesa na batelefone. Mais pourquoi bobeta bokota niveau bobuka moto loboko? Yebisa, loboko asili eza boye, si loboko ne eza kaka boye, eza si amuna koloba te, amuna koloba soki obi na koloba te ke je connais rien, j'ai jamais été, j'ai jamais eu une relation amoureuse avec Déplique. Yoka protéger peut-être Déplique te, abike nana boposi oyo bakema na Déplique ya kobanga moto na TV. Te, akomi na motu. Te, akomi na engagé na motu, ye moni fiança yango. Waza mwasi homme de Dieu. Homme de Dieu nini? Te, homme de Dieu aza te. Adeka mwasi moto ana homme de Dieu te. Botika kole mwa homme de Dieu, homme de Dieu ewo te, pardon, homme de Dieu to jeunesse, baapocalypse, baliki toyekola su Bible. Biso totondisa da wenge na musique na mutu yanaloka so apocalypse. Voilà, donc avant d'échanger, faut te clôturer le dossier à Diana. Qu'est-ce que tu peux dire à Sophie Siwa? Parce que quand la vidéo, la vidéo, moi, je na bato, to soutenir ye plus, mais totika na makambo tosala. Okosenga nini na bapage tout oyo bazocontinue toujours kosala ke makokomakoma? Babenga bango déjà bapage polémique, bazala toujours mpona koluka polémique ezala. Surtout Gloria la mama. Baza kaka bapage bango wana, basalaka bamisa bazala en vie, basiwa bayokanaka. Biso bayoutube, bayoutube tozala toujours na nini na babooste bachaîne na biso. So bango baza mpe te, elenge ya polémique yango mpe eza mpe su te. Basala mosala na bango, ata babiki yo si eza bongo, ata bakisiwa moto abeti bambanda ya wera, engekende mpe kabongo na musique esika eza te mpona esika eza mokilo. Moi, je dirais Fifi Siwa, Siwa Stone, la carte civile, la bellissime de la presse congolaise, Siwa Stone, sois forte. La vie a beaucoup de réalités. Lelo likambo ekomeli, bato mosusu bawanga baseka yo, ya yango problème te. Ngai nabenge elongo oloba na vie ya sika eza yango te, nyonso yango ya kala. Elenge ezala nini mpasi olekela peut-être biso na YouTube wana, mwa carnet d'adresse evimba koleka mwa biso mosusu na baoyo bonga baloba oyo bavandela bandali kota bakomba bato. Zwa traitement, zwa force, salaka prière moko. Oyo nyonso asali likambo modèle wana, Nzambe akutana na ye. So Nzambe akutana na ye te, ata bakoko na bakutana na bango. Ok. Voilà, merci beaucoup. Donc, je crois que vous êtes va comprendre vraiment. Tu as été très clair. Maintenant, le par rapport à dossier de Konabiso, Diana Makila, on a bien été la douce, on a bien la douce, la douce, comment ça va, la malène, la douce. Badina na bayena basima baso bakomba bato, donc okendanga ndezela, pardon, to bamama Diana. Diana apesi atiki biso, mais na nsima ya liwaka nde. Olobi kaka nalobi komi ona nakino ndeni, nalobi kaka ke naposo mpe question. Pardon, pardon. Voilà, za so ya pingo tinga na oloba. Boya. Boyako. Makambo eza. Diana Makila akufi ka ndendaka motu moko acélèbre. Soki akufi, makambo ebele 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 ebimi ke mwana liboso na mwana oyo mibale baza papa moko te. Papa mwana oyo asuka oyo baza, donc aza mwana moko, me bafandi différent. Kote kuna Hervé Aurore ya Londres, kote kuna mobali moko abimi kuna na Goma. Alors bachoc wana, ntango baka bacomédie basongisongi na bango, balobi ke non, Hervé obokolaka mwana wana, mais mwana nazalaka papa ne na Boma. Tout ça esali ke Hervé akoma oluka ke non, ayeba vérité. Ntango auti na mwasi, mwasi na choc wana, estomac, mobali akipako susu te, tout ça, tout ça, il faut bokola bana, estomac, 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 estomac. Et après ça, eyekobima ke ntango basali badisco ye na ya Gabi par rapport Na makambo ya Gaëtan nde elamusi mpena mpasi wana. Tokomona bacamarade ya Diana baoleka na batelevizio bazoloba par rapport ya nyonso to nde ezoloba wana etake déclaré nayebi ozalaka mwa oyaka front okoloba nini par rapport à ça? Voilà, moi avant de commencer à couper sa point de vue dans la par rapport à Diana, Diana, moi je présente vraiment mes sincères condoléances à la famille à Diana Makila. Je mes condoléances à la famille artiste et comédien, c'est pas vrai. Pas vrai, hein? Il y a aussi des faux. Il y a pas vrai, il y a faux, Ok. Oyo, bazolela Diana na motema na sincérité nyonso. N'est-ce pas Ange Maïcha? Ya Ange, ya ya Ange. Ya Ange bazolela. Ange Maïcha, lokola ba artiste comédien baza pe belé, lokola ba Belvi Kandi, lokola ba Sila Bisalu, lokola ba Irsil Pechanga Black Lie, lokola ba José de Londres, lokola ba président Ansu Zolo, lokola ba président nanga Mike La Duchesse. Lokola ba ex na biso Bobo. Président Bobo. Lokola ba président Bobo Manoka, baza mabele ebele obolela ba vrai. Par rapport na lobi la suko bike ba camarade ya Diana ba olekana te, ba ba hypocrite. Bango tout. Bango nyonso. Bango nyonso ba hypocrite. Ba camarade ya Diana nyonso ba olekana te, ba perdre ba explication lelo. Tozali nango tozali na besoin explication na ntango Diana azalaki en vie. Ntango ozalaki emame kita kuna explication eyebana te kuna fe baya na question basala biso droit de réponse oyo Diana bandeko. Diana abundi bituma na YouTube ye moko apesa soka silence. Silence mwa mwasi wana pardon. Diana aconfirme makambo mosusu oyo peut-être ezalaki nango elokuta. Bien, mabe ya YouTube eza nini? So baoloba likambo ovandi silence. Ya neti Bible, une bouche fermée, c'est une destinée soki mpe morte. Soki monoko ekangama, vino oza ya kokufa. Diana to makambo baya Gabi te bimie matie kititi pi papa papa. Bacamarade bazalaki wapi? Pour ba défendre Diana. Ya Gabi aza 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 actrice comédien aza vrai. Amongala misu polele. Soki likambo aza ba genre bato biso likambo ye alobi esili. Aba genre bato teke alobi likambo après abombi na motema te. Ya Gabi aloba mpona mwana ye. Gros bébé na biso. Ba mwana balukaka ye. Nde ba nzambe balukaka ye mwana mpe balukaka mwana balukaka na babuto na baeglise na makambo ebele ebele. Ya babota Gaëtan ye moko abota na mutu te abota na artiste na comédien moko te. Ntango aki dossier mpona mwana ye Gaëtan automatiquement ataki mère faki atelema na ya kolinga mwana ya moke mana mama ya mokolo mpo dena aza na limbwele azalaki voilà aza na limbwele azalaki mokolo mama ye alinga mwana na ye amona bolumbu ya mama mwa aza mokolo. Te toloba baanalyse nde babetelaki Gabi ke Diana abima na mwana ye. Ntango Gaëtan ayebi ke mama ngai bananga na Diana te, Diana mpe abiki na mana mwana te moto ekomana grâce ya Bellevue TV yala moto bato basolola asala kofima suka chika. Bacomédien mosusu baolela makasi na matanga Diana, bamama na ipo basololaka kutu te, bahypocrite makasi. Bato bamema dossier ya mwana ya cope ya Diana ya boma yango mpe conseil pour les filles. Mwasi azalaka mibali mibale misato te, mwasi azalaka na cope te, mwasi azalaka na mobali kaka moko. Mwasi faut se discipliner, bazala sentiment sexuel na yo. Moi je te dis, et là peut-être faut tobaka vrai, Diana azalaki mpe parfaite te. Diana azalaki na baerreur nini mosusu. Diana azalaki na relation, peut-être relation sérieux oyo abetelaki moninga mosinjo. Faut toba vrai, abeteli femelle mosinjo. Mobali yango nani? Nani? Hervé Aurore aza mobali ya Fifi. Hervé Aurore ale mobali ya Fifi Miel. Ale Diana abeti mosinjo. Aza moni nini lisubu nini ozoyebi biso makambo esa nabi Fifi Miel copine na Diana ya makasi neti Karine Okoni na Ivete. Ah, babongo ami ami ou ennemi? Okoka pembani baza bacamarade makasi. C'est que tant Fifi ake ya Ngola et après tikali na Kinshasa nde ezalaka kaka babaka mpe nani taba malamu ayali ya mula ya singa na ye. Komeke Diana camarade mwasi camarade camarade mwasi na nga mpe mbongo ekende mosika te, topalola ngo kaka na famille arécupéré mpe kaka Diana. Diana siko balingana makasi na Hervé na Fifi. C'est na bolingo na bango ya kobota mwana yango mpe conseil bagenda to bozolinga mpe jenda fo olinga jenda mo aza responsable. Kolinga jenda bijenda bilingela lingela te. Olingi via baki jenda, olingi bajenda bapetit garçon mo batya bataille bes batokola matoi bakata basuki balox motu malamu te. Nde toza responsable par choc tensure moko mandefu, c'est bon. Wana ni yo. Biso bagarçon responsable par choc, c'est bon. Par choc loba Fali. Nga ta liboso bata TV na YouTube liboso akangisa mandefu esika moko nga. Ok, vas-y. Ntango tolinga mutu linga kolinga solo. Yo olingi mutu. En plus, soki olingi mpe cop no, est-ce que ezalaka important obetelaka camarade? Faut moto se confier na yo. Eloko mpe dena bilobela. Discrétion. Ezangaki moto abetelaki ye lisolo mpo akomisa dossier na epa moto na epoto so mpe Hervan nani ayebaki te mpo adena aza kokufa. Azaka conscience eza témoin, soki aza comédien, soki aza comédien te, conscience nde eza témoin bike ngai nde dena abetelaka lisolo, ngai nde nakomela dena libala. Kezemi wana eza yango ya Hervé te, eza ya moto abo. Mpo Hervé abandaki kosunga dena mpe toyokaki alakaki mpe so na jeep. Jeep. Anga maka niveau ne niveau na yo yo. Ya koma lolendo bana za jeep akoka suka to mata soka. Ya Ya ma TV, bana ma jeep mata soka. Ya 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 théâtre bi Ya théâtre ka YouTube, maka. Ata na musika. Tuko kai. So ya la kaya. Bongo kaka. Na biso. Akoba ko même na mai na nzela. Oda ko pousa voiture. Tekai na sala o. C'est pas possible. Kaka bona zo bisa. Eh. Oh, vraiment. Yana. Eh. Voiture wana ezalaka kaka. Parce que eza te. Ma trop. Mais tozotala susu côté moko Karine Yamado. Asala émission kuna ake na ya Gabi likolo. Abi ya Gabi ndenge aza bongo soki pasi pena ya ya Diane etumbwamaki su ya estomac par rapport ya makambo ya Gabi akomaki koloba ke ya Gabi Diane aza bavia mabe, Diane aza ndumba, Diane aza boye, Diane aza boye, yango etumbwamaki kuna ya Gabi alobi kuna Fatuka Yemba alobi tomoni leki pe ya Gabi akofinga bango donc na minute oyo elongo makambo ya Diane comme soki ba guerre bango moko privé. Hypocrisie yango nati. Bakokosa bango nyonso. Ok. Ba hypocrite. Ba ko muluka ba faire voir. Ba mona ba. Ba teka ba komono, c'est pas le moment. Nga na lobe loko, na na ba na ba ta na masala nga manga chou. Na bi mona moment oyo. Toi na moment te o X alobaki, o Y alobaki. Voilà. Toi na moment oyo kuna Herva boy da bana Diana. Tokosala nini pona bana Diana? Bazala bien. Question yango wana toluka te totya na Chypre comme yango so 2500 so 2800 bakende kuna bakoluka ta vie o comprendre bakende ta Chypre bakende soki bata Canada pour so mpe 3000 so mpe 4000 po Diana aza différent peut-être na mama Chako mama Chako atika ye mwana te so Diana atiki bana mibale odio so vérité tala biso matanga moko ya si spécial makasi te matanga matanga kafu te matanga moko responsable et classe. Économiser la dépense. Cercueil déjà tout le monde qui a fait na biso José de l'Ordre avec qui montait ma mimi avec un nini ya asombe cercueil. Est-ce que les gars peut-être libulu pour espace dans 5 ça nous avons ofeli cinquantenaire wana tout le monde a cinquantenaire ine ine tout ce qui vient kuna après tout ça va prendre bana na bango. Tout le monde qui après si maliwa dernier komi autre boya monga pierre tombale au boya monga te on en avait pas besoin. Il y a Karine Amado, c'était pas les moments c'est la vérité wana et tel biso te. Na mokilo ta sona. Il faut que les respectent les gars, qui passent un film, il y a riva riva. Riva riva, oh, il y a genre porno. Quoi avec ta boy? Ah, ça, kasi ya porno. Eh. Il y a un film, mais moi, éthique là, mais star mon qui, star mon nene. Oh, peut-être on va salir, il faut respecter. Bon, on a des bilanga on dit. Maman va la la plutôt to manquer quelqu'un pour to makambo te. Mais il faut pas que non manquer mutu. Est-ce que ça la ndeni parce que faut ya na zo loba. Ba manquer Ursule te. Ba manquer mutu tel te po. Ursule déjà Ursule déjà Ursule la Congo ti. Comment te te kokia na anglais na te par rapport hein par rapport. Par rapport ya bien gaza Congo. Ya bi aza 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 akota na kata YouTube na YouTube ka tubenga déjà aboma. Soko kata kata YouTube na kata aboma. Il faut ndima nyonso. Bêtise buzoba mafinga kokumisa kosanjola tututu ndima. Oza comprendre? Nde YouTube etambola bongo. Yaka loko yaka yaka ndima ngo yango ya. Mais yo pe leki en tant que conscient. Obiki comment ça fait na mabe tika te. Est-ce que c'est le moment de dire de na mabe de finga de nega te? Yaka moto mo aloba makambo ya ba ba comédien so lela yana makasi ba nyonso. Wana bo bêtise te. C'était ba moko moko. Mais nga tanga ba kombo te mais oh oh ba no loba na te. Il paraît bien de yoki. On est Diana n'a pas tout cas il sola. Oh, ya sola. Il paraît. Ça reste à vérifier. Mais ba no sola. To koyeba ka. Parce que ba no sola te bongo. Moi ba lobi te. Moi ba rolo ba te. Ba lo ba makambo ya ya te bela ki franc. A lobi te papa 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 bon bon moi et si so ba to ba bomela de na libala ne banani. C'est ça le problème. Donc il a dit que le la kata ndako no motema le ba choqué belo ba ta ser Marie son père son âme. Na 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 ba ko bundela bitumba wana. Nana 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 portaka garant ba ke ngana o bunda bitumba ba Hervé Hervé zongi na ndima mwana na qui personne. Quand il y a bo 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 se racheter. Hein? To biso bozoserache, bozalaka bongo, botikalaka boni litutu point com. Moto alobi tovandaka bongo, bokunda deja na kimia, boluka qu'est-ce qu'on pourra faire pour ces, les enfants, parce que avant boyeda banana ya bomana mpe kutu ya bomana mpe soki shida na eyebana mpe susu ekipe nani. Te, na bango bafoto bapose na bango te, foto mabi oyo ya boma oyo Herve. Namoni ata foto na oyo kaka oyo komplika nanga natala papa Jean mpe papa Jean, fona natala papa Jean. Eza na la mama. La mama foto na la mama natala naomona. Donc eza shina mpe omona mpe kaka na miso shila akei, Herve akei, bana basika babimeti bakometi neti ni père ni mère na mabokola bango. Bacomédien nde bana paka responsabilité na place basola nde badiscute le badiscute na on n'a pas besoin, on n'en a pas besoin. Bakodiste wana eyaki dû par rapport ya facture oyo. Sika na facture te, nga nazalaki wana. Ezalaki nga na ye retard. Ezalaki nini? Naye nakuta na Shabani, na Jérémi Shabani osala na Belvi TV. Napesi mbote, Jérémi, boni bien, Suprême Gogan aye nga na Jérémi wana, nabi Jérémi so sisi nazwaka interview parce que nga naye na 18 akuti nyonso esili déjà, opiangaka compte yo dekaka ezela. Sikoyo ye Gogan na ye atie na Jérémi boye, yo Jean otyanga bonde, yo ozala brutal kaka bongo nana brutal ndeni comprendre bandi mpe wana. Oh. Omona yebisa. On dirait azalaka baproblème na mitema. Soko bacomédie baba hypocrite moko nde batandamaki pa major zolozolo wana, hypocrisie bameka baya bango matanga normal parce que baange maisha balela balelaka mwana. Ange mpe azolela. Parce que ange balelaka po bino bayaki babanda osolola na bango te, eloko te egadi parce que bato baya ebele bayebana bango mpe Diana pe te, peut-être babanda osolola pe te, bakomela Diana makambo. Lelo Diana akufi, ok, c'est bon. Ye kabi babomela Diana makambo po ozodefendre. Mpona mwana ye manani biso tosala bavi kala, tosala. Kasi basala pe te. Toza mikolo, tolingani mibali, apesa mwana nga sanga, apesa mwana nga, apesa mwana nga maladi wana, ekoyebisa moninga vi te. Basala bakosaki elongi ya nakosaki. Sikoyo nibi tozala na yaka tosolaka, yaka mpenza aza mwana génération. Yaka baza yaya ndenge na yaka bi ayaya. Te, ya Gabi eza par rapport te, tobengaki ya Gabi, eza mama Kalunga moto abengaka ye na pièce mombe ya Gabi. Yaka bi ana comportement. Azali ngwele. Entre basérie seti série nini bongo basérie nde basérie. Oyo abi abi basérie moko na banani bacoquette. Bongo akosi. Tote mpenza coquette, peut-être tali ya Gabi basérie moko. Nayebi te, coquette age oyebana pe te, age oyebana te. Bacoquette bafeta baanniversaire chaque année, baage eyebana te, ezalaka anniversaire. Kitoko te oyo bayamona émission komo otanga baage, bagénération. Mpona vérité te, boso abineka vérité nani, boso abine vérité, boso abineka vérité. Soki bagénération na coquette sasa, so coquette sasa abiki ane na génération na te, osango problème pourquoi? Odela mpe babali ye, mais ana kitoko te, boteli dela boteka ya kati aobala. Abali. A kitoko te na visage ya kitoko te, mais abota kati. Mabe moko ya na septième bagarre, obongoli motema yo moko, omotanga bakoma bato babeleka bona fi yango, obonga motema yo moko osi obotanga bato boleka bango kuna boya ye. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka ya émission. Yo osala baobsèque ya Daniel Ekandeni, à part oyo mpe eleka monde, c'est comme si camarade na camarade akomo ya soki koluka asala kombo na ye ko emata lisusu mpona makambo azwa code na ye, bambongo na ye tia na poche. Ngai lelo osenga bacomédien, namoni ya o ana organisation, namoni Oxygène, namoni nanga aza organisation ya autant. Namoni tongo, namoni tongo aza na organisation, namoni Oxygène, namoni nde Ange maisha pe, je sais pas trop. Bato baza na organisation na ntanga ya Diana, mbongo wana baopesa bango elo, naosenga bango moko batala bana Diana, balongola bango na mboka na makala wana, bakozwa na Chypre, baki ata Chypre pamboyo bana mibale mpona bana baya na choc, bana tata te, babi Diana azalaki likonzi ya famille na bango. Bodiana mpe basite tosalamaki. Abandaki kofutela ntango vie ekoti desekele ntango bana kota kati kotinda moto bapeseli rapport ya mabe nde azongi na makasi epa bango, nde azongi, babosi bazongaka kaka alors futela elotikelaki kaka jipa komaka ndenge wana yaya sobi jipa kota baso. Yango yango nani? Yana okoka ye. Oyebisanga na nsima mission oyo yaya. Naokanga, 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 naokanga sobisobiyango naoloba, naokanga, naokanga pa, naokanga mpona naokanga, naokanga okangakanga nini yango ya bino moko okangi. Akangi YouTube. Okanga YouTube. Akangi, akanga nini, lui très fort, bamona ye batie caméra, alingi caméra te. Nabi bacomédien ozongela botala bana Diana. Bana besoin ya affection na bino. Et surtout balonga mboka c'est important parce que balaka bana mondori batikalaka ya bongo. Eh, balobaka kaka. Oyo tokozala wana. Sima liwa. Donc boyi koma ekoma nsima liwa bana na bakoma kolandalanda bino baya baya batonton ya théâtre bokoma kobimabima na bango nde tolinga mpe te bolonga bona kati ya mboka ça sera une chose plus importante. Voilà, merci beaucoup tokomi na suka baremerciement na yo na banani kopesa numero po bacommentaire oyo kozwa déclaré na chaîne oyo pesaka numero wana. Voilà, mon numéro est plus 243 82 54 74 894 plus 243 82 54 74 894. Je dis un grand merci à Jérémy Ibele de la presse, un grand merci à Loy d'avoir signé la réalisation. Il y a montage. Et monta monta le prof. Il y a le prof, le prof, merci pour la montage à Kitoko. Un grand merci. Bonne merci à Awa Boss Nango JP Maluta. Voilà. Boss JP Maluta, un grand merci à vous. Un grand merci à la émission. Pour passer, on va se bien que tout le monde c'est ça. OPT. Donc comme ça, on finga finga na okaka. Donc tout ça, on finga on échange na opelo mon PT. Donc likolo nyonso tobeyeka boya e boya makambo eza. Voilà. Nicolas Mokonzi. Voilà, donc boya et boya makambo eza. Donc là c'était avec des carrés. Des carrés de Moukou Kosola, ba sujet ya Fifi ouais, puis sujet il y a ndeko nanga Diana, Diana Makila. Donc bah, émission koye ebele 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 ebele, on va parler, donc parlons de parlons-en pour le cas de Diana Matanga makambo toleka ndeni. Merci beaucoup à Gisola qui était derrière cette caméra. Merci beaucoup à notre boss JB Koumaluta, le pétrolier de la LAS. Merci la Moïse le prof. Merci na sisi bandeko nyonso baza awa, namoni mon vieux hein, donc ye moko Jérémy Yoka, namoni Nicolas Mokonzi, namoni Bogard de la presse, namoni bato nyonso baza baloko assister biso. Donc merci na bino surtout okosepeli na émission, ça merci l'équipe technique na yo te ko remercier donc puis na Nzambe na pasi makasi. Et puis encore une fois, Ado Senga Maître Azali depuis la Suisse, merci. Papa comité clé na Hollande, Willy Classe na Hollande, merci Nayo, ma belle Léa 2, ma belle 4, moi je vous aime, je vous amour, je vous love. On se retrouve prochainement, que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Bye bye. Pona masolo ya culture ya Congo oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre loba. Bon, toujours souhaiter Covid ezala te po makambo nyonso ezala bien, mais espérons que kozala te et aussi la Nzambe akoyede biso kozala te. Ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani!